Congo Gold TV, à la vitesse de la vie. J'ai déjà un retard, j'ai pas vu mes règles. Nakokomprendre te, nazomiyoka kaka bien te. Alongolaki mpe zemi na ye te, abombaki bongo zemi na ye. Zemi ezokola, ezokola, ezokola na souffrance, na souffrance, na souffrance. Aye kobota mwana, aboti mwana mwasi. Abino okotika motu te, naza te mpe soki nani okokanisa nga nde naye kobala. Okoki kobala. Mama asi reconnaissaki ye que papa ya mwana wana oyo bazobala wana ye wana. Ya solo nde ekobala talanga bozoyebanga vraiment bien bino bozoyeba abi oyebi antel oyebi antel otikaka na zemi okimaka ozongaka poto parce que ozalaki na bacontact na bino ozalaki na bacontact na ye te en tout cas kani nakendaka nakendaka bon c'était un accident eza bamibako ya nzela bataka me basi akimi lingi kotikela mibali ya CGTV tokotala CGTV bamama CGTV na bapapa Michel Mayabu biso nyonso na Afrika na Eropa. Arlette Sita, Lix Kadima. Ba émission ya kitoko, culturelle, politique, religieuse. Tokotala bamama na bapapa. Bilenge biso nyonso na Afrika na Eropa. Mbote bandeko balandi ya Congo Gold TV, mbote lisusu. Esengo tondi lisusu motema kopesa liboso na biso kaka ndenge komesana mpe koteka masolo oyo esungaka biso mingimingi. Esengo tondi lisusu mingi na motema mpona koyoka ke bino bozalaka mingi wana mpona basuggestion na bino na baconseil bopesaka pesaka ngai, bacritique na bino eyosala ke tocontinue mosala kaka ndenge esengeli, kaka ndenge botindaka biso, kaka ndenge tosepelaka. Donc mbote lisusu na bino, mbote mingi na mokonzi na nga, monsieur Michel Mbaya Bosuku quelque part, mbote mingi ebele, mbote, mbote, mbote mpe na bakode bino ezoyaka yaka yaka kaka ebele. Mais là au fort, merci pour la marque de confiance, merci mpona te na suki yango kopusana lelo liboso na bino bandeko balandi mpona kobeta lisolo kaka ndenge mesana. Masolo ezala motema mpasi, masolo ezokoédifier, masolo ezokoaider mpe bato ebele ya komona lolenge kani motema ya bato ezoka. Mbote mingi ba monsieur John Kongo Milongo Apartir eza kobelalo ya limete, mokonzi ya mikanda kuna. Donc oza na mposa mikanda, eteleta motu te mpo John Kongo Yongo aza wana mpona kosunga bino. Attestation de naissance, bonne, nyonso, sorte ya mikanda, sorte imprévu, nyonso ezala kitoko mpona bino. Lisusu mingi lelo moko yango mpona kosepelisa bino, mpona kosolola lisolo moko avec biso à partir ya Matadi na Congo Central. Oyebisa biso ndenge motema nini eziki nini, oyebisa biso badéfis oyo ezowuta epai ya mibali. Ezalaka kaka mpona mibali te, ezalaka mpona kofunda mibali te, mpona kofunda mpe basi te. Mais soki motema ezozoka mingimingi, tolobaka mingimingi mabe elekaka, elekaka malamu ebele te, malamu elekaka mingimingi mpo esalaka mwa souvent. Et puis sans oublier qu'il y a un adage qui dit: lorsqu'une femme veut montrer sa méchanceté, même le diable s'assoit avec une feuille et un stylo pour apprendre des leçons. Donc, il y a malamu mingi te kokokisa motema ya basi. Bandeko balandi, ndeko abengi biso, alobi nini? Alobi: mama Mesiri, motema ezozoka, motema osala mpasi. Nazalaki na mboka ya Matadi awa, nabotama na Matadi awa na Congo Central. Baparent makoki ezalaki susu mingi te, esengaki bongo nakende Kinshasa epai ya yaya na nga, oyo ya na nga ya mwasi ya bana mobali moko na sika oza na mbongo ebele mingi. Alors esengaki nakende mpo nasunga yaya na nga, esengaki nakende mpo natanga mpe bakelasi, mpo vie ya motu esengaka mingi kotanga, motema ya na valeur mingi na nsima. Kaka ndenge mama Angele Yanda atanga mingi, kaka ndenge mama Tata Nzambe ya japonaise atanga mingi, esengaki mingi kaka kotanga. Akiti Kinshasa te, bongo kotanga, abandi mpe kelasi na ye, nde boévoluer normal. Ba classe eza ko évoluer normal. Donc vie moko aisée. Ndeko mwasi wana na kokende na ye na nzela ya kelasi, ake bongo kokutana na ndeko mobali moko. Ye moko ayebi kaka soki ozokende na nzela ya kelasi, okutana na bato basalaka bino basebo mingi mingi, esalaka te kaka kitoko. Ndeko mwasi akutani na mobali moko, mobali alobi na ye ke bana azobala ye. Ah, ndeko mwasi, tala kaka mobali, mobali yango mpe ya wapi? Jika na ndeni mobali malongi bana simba te. Soki nakalingi bafandi kaka bongo na melingi kaka na kati ya village ya baninga mpe mobali akutanga bala. Mwasi amipesi mobimba, corps, âme, esprit, intelligence, sagesse. Ndeko mwasi akei bongo, mobali na ndeko baninga na ndeko mobali na normal, normal, normal. Donc mwana ndeko na biso mwasi amemi Kinshasa na mapeka, azwi Kongo kuta tiango na motu 104. Balandi ndeko na biso mwasi na ndako yani ayokaka lisusu atosaka nazoloba, ayokaka te. Ndenge na ye moko expliquer nga, ayokaka motu te, natosaka susu motu te. Ndenge motu lokola papa Steven Misiwa apesa alingi na ye te, Steven Misiwa conservateur de apesa ye alingi te, abisoko ngai kaka na mobali. Ndeko wana akendaka poto, azongaka. Soki ake poto, aye ozonga. Ndeko na biso mwasi mopa oyo na motu na ndako kutu baloko yale kutu ate eloko. Ndeko balandi, eloko mingi lokoli ndeko na biso mwasi. Ndeko na biso mwasi, mikolo ezokoba, mikolo ezokoba, mikolo ezokoba, mikolo ezokoba, zemi ekotaka te, ekoti abi te. Mpona kovanda bongo te, naloba na chéri na ngai, naloba na futur époux oyo mwa balobeli deja, futur époux, naloba na futur époux na nga oyo nasi nakomi na zemi. Ndeko na biso mwasi akoki koluka mobali oyo na ye, alobi: "Chéri, nakomi na zemi, ndenge naza wa, j'ai déjà un retard, j'ai pas vu mes règles, nakokontrole te, nazomiyoka kaka bien te." Oh, na ndenge nini miyoka bien te? Il faut yoka bien, yoka bien te, tokaka na na zemi, zemi na ndenge nini euti wapi? Oh, mais c'est vrai que aujourd'hui sikoyo zemi yango koutanga ebi te, sikoyo kokoma na zemi ndenge wana te. Bali tomboki, tomboki, abambela nioka, atomboki na baniveau moko te. Abi te, wana motu te akopesa zemi wana te, mpe nalingaka na yo, mobali yango eza nde yo yo motu. Papa atomboki, papa atomboki, papa atomboki. Nayebi te kanda ekutu ya kake bongo te. Apeli, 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 apeli. Bembi ya makuta atombokaka ata ndenge wana te. Tomboka, tomboka vraiment bino mpe naza wa mpona mpona basime, parce que kama nandimaki kobima basime na kobeka zemi nanga, zemi na ndako, sans oublier que ndako bakoma déjà kosuspecter. Ekomi na ndako ya alobi oyo baya badétective, donc aye bakodétecte babesoin nyonso ya leki na biso. Yo normal, normal ya lelo okoyebisa ndenge oza wana, oza na zemi. Yaya, naza zemi te. Non, okozali okosanga te, oza na zemi. Bandeko balandi, ameki oluka kobomba me ya nanga ayebi kaka vérité. Abo effectivement, yaya, naza na zemi. Ya nani? Ya nani? Yo oyokalaka soki moto te, zemi ya nani? Abo effectivement, naza na zemi. Abandi mpe korelater yaya histoire nyonso ndenge ezalaki, arelater mpe kaka ndenge ezekelaki, arelater mpe alobi ya ezalaki folie kaka ndenge namonaki mobali na ngai jika, mobali na ngai uda bapoto, asala yanga babi, baninga bakoma korespecter nga mpe naza mobali ya poto. Donc moyen nakanga motema ezalaki te. Yango wana elingaki eka makasi, mais nandimaki mpo toso nakomi na zemi, akobwakisa ngai. Bandeko balandi, yaya Kandema tika timba timba ndenge okokoma na zemi boye ndenge nini? Ndeko na biso asi amikengelaki epai ya na ndako azalaki kofanda na mobali, asi amikengelaki kuna, akei ndako azalaki esika mobali azalaki kofanda, esika bakutana, asi amikengelaki kuna, akei akutaki porte ya kokanga. Asi amikendeli epai moninga oyo azalaki bras dessus bras dessus na mobali na ye wana futur époux. Asi amikendelaki kuna, akomi ntango akendaki, akomaki, atuni ndeko, amituni ndeko mobali wana: "Mais natie kuna, nakuti chéri na nga te, nakuti porte okanga ndako polele, qu'est-ce qui se passe?" Eh, okuta ndako okanga ndenge oyebi te? Abi no, nayebi te. Oyeba te ndenge nini? Sese avoyageaki banda lobi, banda lobi na ndenge nini avoyage? Nga nayebi. Abi nono, c'est depuis hier qu'il a voyagé na 23h30, azwaki na 23h30, asi azwi. Ndeko mobali kei, mwasi abi mais non, akosanga boye te. Alobi: "Mama, ebimi, natikali mikolo moko molai, koma mokuse, natengami, natikali kiziba, osala ndenge nini?" Donc c'est ce qui lui a poussé ya koloba na ya ne vérité, ezalaki ya ne fe ndenge ezalaki, ndenge bakobanaki na ndenge akokoma na zemi, na ndenge ndeko mobali amikimeli na ye. Ya alobi te boyo kozala na zemi boye ndenge nini na ndako na nga? Osabote mbongo na nga minaka, osabote mbongo ya mobali na nga. Nga nazosukele classe moko na cher, bauniversité ya cher, nalobi nakotangisa ye ntina koma na mikilobi ezokamata ye ezokozwa zemi. Eza lokola ofingi nga. Banda lelo, lokola ofingi, lokola obafouer éducation nga na mobali na nga topesa, lokola obafouer nyonso ya biso na ndako na nga na lelo, ekite ozobima donc nayebi motu te. Abi te, okokisasa te, ozozonga mataki. Abi mamedi asengi, asengi yaya bapardon. Abi: "Yaya, limbisanga, eza erreur. Ya limbisanga, eza erreur. Mbala nsima ya kozongela te, naza kaka naka leki, nul n'est parfait." Nalobi te, olimbiso kaka bongo ndenge olingi. Siko ntango esali, oyokisinga mobali na nga soni, oyokisi baboti na biso soni, okoloba nini epa mobali na nga? Te, leki na ngai yaki, leki na ngai akomi na zemi, leki na ngai, leki na ngai, leki na ngai, leki na ngai kaka na façon nabetaka tolo. Bien que okomaki na niveau ya komanifester baimpolitesse, bien que okomaki soki ye mobali neti disons ton futur époux aye, oza kaka tout le temps parti na ndako mwana na esuki, oyokela su motu te. Mais ngai nazo défendre toujours epa mobali na nga. Oyokomi na zemi, okosi na ndako na nga lisusu te. Kale elekanga biloko, ozonga matadi. Abi ozonga matadi, abi nazozongisa matadi biyebi. Yaya azwaki décision moko ferme. Yaya alobi: "Non, mona azonga fonaki kotika ye, akokoma esika soko te, akokende." Ndeko na biso akebongo matadi, azongi, alongolaki mpe zemi na ye te, abombaki bongo zemi na ye. Zemi ezokola, ezokola, ezokola na souffrance, na souffrance, na souffrance. Aye kobota mwana, aboti mwana mwasi. Ndeko ya biso mwasi alobi: "Mama Medi, nini nga nateki te mpona bokola mwana? Nini nateki te? Nini nateki te? Mpasi yo nga na moni te. Soki eza souffrance, nayebi ndenge mpasi ezala, nayebi ndenge nini souffrance ezala. J'ai tout fait, nabokola mwana ngai, nabambi lipapa, nalati liputa kotoboka, tala nga jeune fille, naniokwami mpo na bokola mwana." Ndeko balandi, Nzambe katika bana ye te. Balobaka que dans la vie l'hasard n'existe pas, mais pour moi l'hasard a quand même existé. Jour moko na kotambola, nakokutana moninga moko, moninga moko tozalaka ye na kotanga kuna na Kinshasa. Ayoka sisa baplace na ye, en tout cas évolua très bien kuna mpe osala bacommerce na ye, akoma koluka bambongo na ye na marke na ye. Ntango omoni nga na vie ya kuta na ngo, alobi: "Non, mais nini nanga okozala boye te? Ebele mayele oyo ozalaki nango, c'est bien que essayer comme ça." biso alobi non, en tout cas tala makambo ekomelaki ngai, tala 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 ndenge naye kobaka kosolo na makala. Ndenge wana esali epasi, esui ye makasi, esali epasi. Alobi: "J'ai pas grand chose à te donner. Eloko nakopesa yo na minute eza te. Ozwa mbongo, osala commerce, ekata makala, teka nyonso, koteka ata kwanga, teka ata batomate, ata matungulu, teka ata basaka makala, teka. L'essentiel ke ozwa moyen ya survivre." En tout cas, na nsima ya motuka wana, tu peux aussi te retrouver. Mais dans l'autre temps, esanga mwana na yo nakende na Kinshasa, natangisa ye. Nzambe kaka nde ayebi lobi ya motu. On peut pas limiter le futur de quelqu'un. Seul Dieu connaît le parcours de quelqu'un. Seul Dieu sait comment tracer le futur de quelqu'un. Destin ya motu eza na maboko ya Nzambe. Nakenda mwana na Kinshasa, nakotangisa ye. Kani nazalaki bien na yo, nakotangisa ye, nakoti baklase malonga. Lobi Nzambe akosunga, apambwami mpe asungi yo nano. Soki Nzambe akosunga, asunga na vie. Nzambe akosunga, asalisi mwana oyo, akomi motu malamu na vie, akomi motu monene mpe asungi na vie. Kaka nde asunga mama Beti Kasongo depuis Hollande. Ndeko na biso ya ndinga alobi: "En tout cas, mpo na ngai eza lokola délivrance esungi nga. En tout cas, kende kaka na yo." Likambo moko mpe atiki mwana, akei camarade nakiti mpe na mwana na Kinshasa, atangisi mwana baklase malonga malonga. Mwana atangi, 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 mwana mama ti université. Na nzela université akutani na mobali. Mwana azalaki kitoko, mwana kitoko, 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 mwana bien, bien instruite, en tout cas bien. Biso asenga kaka Nzambe: "Nzambe, esunga mwana. Nzambe, pambola mwana ngai. Nzambe, esunga moninga na nga. Nzambe, Nzambe, Nzambe." Mwana pa yekeke mobali, mwana ye kolobaka mama na ye, mère adoptive na ye wana, tutrice na ye wana. Aye koloba na alobi: "Mama, nakutana mobali, alingi abala ngai." Abi: "Ototala abala bokutani?" Akende nzela université, abandi koexpliquer ye mpe ndenge ezalaka, azalaka, azalaka. Mama ye kondima. Alobi: "Ça va, je vais informer ta maman, je vais dire à ta maman que mobali, mobali alingi abala ye." Mobali akomaki pressé, abala, abala, abala. Mobali yango mpe mwana poto. Ndenge balandi, mwana asepelaki, moninga ya mama mpe asepeli makasi mpe na baki mwa. En tout cas, mama azwi mwa ouf ya soulagement. Abengi moninga na expliquer moninga na ye, moninga na ye: "Gloire à Dieu, Nzambe alongo eza mpenza soni. Nzambe alongo nga bokito oyo elataki elongi na nga. Nzambe alongo, aconsoler ngai, mwana ngai kobala." Balandi, mokolo epusani, famille ya mobali mpe batinaki deja lettre. Ndenge ezalaka, batindi lettre mpona bapréparatif. Et puis baretenaki mpe jour moko, un bon samedi. Mais mama oyo, mama adoptive wana, alobi: "No, mbongo libala bapesaka eza ya mama, eza ya mama." Nayebi bapesi mpe baadresse, bazwi mpe bacompromis place nini makambo elingaki esala. Samedi kokaka te, ekoki. Mwana mpe abongami koto, azozela, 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 azozela. Bandeko balandi, nini elekaki jour ya fête wana? Bafamille mobali mpe baye, bakomi na porte ya lupangu. Ka ndeki ezalaka beau frère aye, belle famille. Avant lelo efandi na lupangu, fo asanza, fo abimisa mbongo, fo asopa mbongo. Papa abima, bongo obima nango. Famille mobali mpe base préparaki vraiment en conséquence. Kaka ajika kaka mobali, famille mobali base préparaki en conséquence. Oyo ayebi ke non, lelo, lelo, lelo. Dans l'autre temps, mère adoptive wana, tutrice wana, na kati ya groupe wana ya babelle famille, amoni elongi moko ayebi. "Ce visage me dit quelque chose. En tout cas, ce visage m'est familier. Namona yango te, namona yango quelque part." Bandeko balandi, mama wana na kati ya groupe wana, mama pusani, apesi papa wana mbote, apesi ndeko mobali mbote, abi: "Bonsoir, bonsoir," na barespect nyonso, bamusike kaka oyo na belle famille. "Bonsoir." Abi: "Bonjour, j'avais quelque part, est ce que ozoyeba?" Abi oui, apparemment namonaki quelque part hein. Abi eh. Sikoyo yo oza nani na kati ya groupe ya bato baye kobala? Oye kotika bango, oyebaki bango, oza membre ya famille, oza juste connaissance, po otala kaka po toyeba ti po elongi no nga na oyeba yango po gloire à Dieu po to reconnaître. Abi non, euh, okotika motu te. Naza te pe soki nani okokanisa nga nde naye kobala. Okoki kobala. Mama asi reconnaissaki ye que papa ya mwana wana oyo bazobala wana ye wana. Ya solo moto ekobala. Talanga tozoyeba nga vraiment bien. Bino nazoyeba abi oyebi un tel. Oyebi un tel otikaka na zemi okimaka ozongaka poto. Parce que ozalaki na bacontact na bino, ozalaki na bacontact na ye te. En tout cas kami bakendaka bakendaka, bon, ezali accident, eza bamibako ya nzela bataka me basi akimi kosukela mibali ya poto etalaka wana mabako ya nzela. Bon, c'est déjà dans le passé, hein. Moi je suis en train de me marier, hein. Talaka baorgueil ya bana poto, mibali ya poto. Moi je suis en train de me marier, hein. En tout cas tout c'est l'histoire wana. En tout cas, bon, ça c'est le passé. Mais comment ça dit? Oh, mais passé rattrapaka motu, oyebi te. Abi nayebi te, passé rattrapaka motu, mais s'il te plaît, tobeta masolo ya nsima. Donc nga naye kobala. Bi ok, comme obi passé rattrapaka motu, obeta masolo wana nsima. Passé vraiment erattrape, abi errattrape na ndenge nini? Passé yango erattrape, passé yango ekorattrape nga ta bibi. Oyebaka mwana mwasi otikaka na zemi wana? Abi nazoyeba. Oyebaka ke mo okimaka ete mais oyebi yango? Nabi passé nango ekorattrape passé. Ok, mwana mwasi otikaka na zemi pota mwana ekomaka eza mpe mwana mwasi. Mwana mwasi oyo oyo kobala, c'est bien cette fille? Non, mais dis donc, mais c'est pas vrai. Abi mwana mwasi oyo kobala, c'est elle, c'est ta fille. Bandeko balandi, papa il a perdu contrôle, il a perdu connaissance. Donc eloko ya kosala ezalaki vraiment connaissance. Mama wana abi te mpona obomba po toluka moyen ya koyebisa mwana ke mobali oyo alingaki bala wana aza papa na po toyebi te bakomaka na nzemi bango mibale, c'est bel et bien son père, toyebi te. Donc ezolekela bapensées na nga. Mama ya mwana batenir ye informé ya situation, bayebisi nini elekaki, nini nini nini, bayebisi mobali nalingaki akobala mwana nini nini nini. Mama elekeli aa motema mpasi, mama azoki motema, ezoki mingi. Mama azoyeba te asala nini. Bandeko ba, merci pour vos conseils, merci mpona bacritique na bino bosalaka, merci mpona baconseil bopesaka pesaka pesaka, po bato bazalaka toujours na baproblème. Conseil bopesaka mpona émission précédente édifiaka moto azalaki vraiment na problème to ayebaki bongo kozwa décision moko ferme mpo na bino. Mama aza na mpasi, mama kaka ye moko te na mwana, mwana kaka ye moko te na le fameux papa. Bango misato baza sikoyo na problème. Mama azotuna asala nini, comment devrait-elle réagir na likambo ekomeli? Mwana vérité azoka, mwana azonsi Kongo Central, akende akangisa papa, akende esika papa aza na hôpital soki wapi nayebi te, aboma ye, asala ye nini? Basi aza na tala kaka son futur époux, son futur époux et puis alingi abala mwana. Un grand merci à vous pour merci lisusu mingi na monsieur Michel Mbayabo, mon boss. Merci pour la marque de confiance encore une fois na bandela yango parce que opesa apesanga toujours confiance. Merci lisusu papa Lonikatela mpona support na yo. Merci JPS Misuwa, bosika ozali. Merci Kadi machine mokonzi ya camera donc soki camera soki omoni makambo ezoleka kitoko na television na biso eza bongo Kadi machine respect na yo. Merci beaucoup encore une fois Kevin Luabo. Merci encore une fois ma maman chérie, joyeux anniversaire à toi pour nayebi que ozobotama déjà lobi lobi. Merci, merci beaucoup pour botanga, merci aussi pour maman na abota, pour abota pour nga na abotama. Joyeux anniversaire encore une fois à toi. Joyeux anniversaire à toi, joyeux anniversaire à toi ma maman. Bisous à toi mon fils chéri, mon bébé chéri, mon fils chéri, bébé Jacques Daniel, que j'aime beaucoup. Talaka soki yo te nde nga mpenza ba valeur nazala nango nde eza te. Merci mingi. Tosepeli mingi na ndenge bolandi biso. Merci mingi na papa Kovi Mamona. Merci mingi lisusu na papa Digas Kumbi. Digas Kumbi mbote mingi na yo. Odi King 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 ya ba Odi. Merci merci wumela zalaka yo zalaka bien koto zalaka wana zala zalaka yo. Abandeli lisusu mingi mingi Papi Mamona. Odwana merci. Merci ebele. Un grand merci à vous. Bandeko balandi tokutani bongo mikolo mikoya. Merci pour conseil na bino. CGTV à la vitesse de la vie. Congo Gold TV à la vitesse de la vie.